Bonjour à tout le monde, les Anga Gilmas, Maître Djoraï. Merci à tous ceux qui, en tout cas mes visions du début jusqu'à la fin, à vous qui partagez mes vidéos, à vous, en tout cas à vous tous qui faites des commentaires sous les vidéos ici, je vous suis très reconnaissant, très reconnaissant. À vous qui n'êtes pas encore abonné à la chaîne ici du Chronique du Net TV, s'il vous plaît, n'oubliez pas de vous abonner à la fin des émissions, soit maintenant pour que vous n'oubliez pas quoi. Alors, Naeko Lobela, les musiciens congolais et leurs femmes, les femmes de nos stars congolaises, il y a des femmes qui font la fierté de nos stars congolaises, il y a et aussi des femmes qui font la honte. Ce qui totali ba oyo baza ko sala penda fierté je ne peux pas dire tous les noms parce que il y a beaucoup d'artistes et beaucoup de femmes d'artistes. Ce totali maman Alia, je sais pas qu'on appelle maman Alia, la femme de Koffi Olomide. Elle se comporte tellement à la valeur et à la hauteur de son mari. Toza ko mona moi si à Koffi Olomide partout ce totali na ba film, na ba vidéo, na ba photo. Au commun à moi si oza komi pesa respect ayebi valere na ye azako sale la age azako mona bana nendenge bazako kola azako se comporter conformément na situation oza na kati et puis ce totali faso ayebi valere ya mobali na ye mobali na za mutu oyo aza monument munene na niveau ya Afrique aza neti pyramide mobali na ye Koffi Olomide wana aza légende de la musique à Congo. Ce total, c'est que moi, si je suis à Rime, à Zako Lakis, à Zako Pesa, moi, si je suis à Valère, tout le monde a confié à Zako Memeli, à Zako Kendebaresto, à Place Belé, pour célébrer l'anniversaire. En tout cas, à Zako Sala Kitoko. Na Oloba Moussou, par exemple, tous les gens viennent à Bissot, à Werason, à Zoua, moi, si Oyo, à Tanga, à Bible, à Zape Pasteur, tout le monde a confié à Zako Bela, à maman, maman, on a confié à Zako Pesa. Ouera son Valère na ye. Et ma kamunyo sa za kosala ozomo na za conforme. Ouera son ba ke libanda ba kendeke na ba Dubai. Ozomo na mwasi azako mi pesa Valère ye moko deja ya star oyo aza na ye. Ayebi munene ya mobali na ye. Ayebi munene oyo mobali na aza na kati ya Congo. Kimonima na ye. Ki star na ye. Azako se comporter conformément na stati oyo mobali na ye aza nango na niveau ya monde. Nako kende mulaite na ba mise na basi ya bato ebele, nako kende nako tika la kaka wana. Mesika so totali sika ba mizisye misusu. Ba mizisye misusu. Comportement ya basi na bango. Ozoye ozo koprante soki e baza pena basi ya ba mizisye. Soki baza kaka basi na bango ya ba biro ya libanda. Paske faso baza ko se comporte si les réseaux sociaux eza koyo ki sabatu soni. Totala nanu mnani oyu. Mnaki oyu so kombo nani. Samuel Eto fils. So bo moni mwasi ya Samuel Eto. Bozo kopran ke ye. Oyu aza mwasi. Mwasi andako. Balo baka derrière un homme fort. Ya une dame fort. Derrière un homme fort. Ya toujours une dame ki est toujours la pona ko soutenir mobali. Bo moni to moni nani oyu. Maître Gims. Soit tout le monde total, moi si un maître Gims, vous voyez mon comportement naïe, et là tel naïe, tellement ezako reflecté pe mobali naïe, ezako reflecté statut social à mobali naïe. Boke n'est pas ba DJ Drogba, bon comment on a la même chose. Mais si makamu naza ko prendre te, naibite so ki Snapchat oyo, ezako ambrier basi ya bastare alelo na likambunini. Snapchat oyo ba Instagram ba réseaux sociaux nyo so général eza ko affecté ba musicien na biso pourquoi surtout ba musicien na biso ba musicien bango moko elateli na bango eza bizarre basi na bango zo mona basi pena zo mona mwasi ya mukolo alekita musupe mobali na ena age mais façon za ko se comporter avec bana ya pli de ba 19 mutaza ko lata bilatela au moins on dirait mwasi ya 18 on dirait ça na retard ya ko sepela. Aza na retard ya ko enjoy mbongo. Aza na retard ya ko zuya bozui. Lelo azui akomi ko agir neti mwasi ya ba 14 mwasi ya ba 15.
tozoko nazo comprendre comment batu bazako se comporter na age wana age amukole muntu azako se comporter na basse ya niveau wana kaka biso ba tokoloba toza ba bantu toza boye est-ce que ba bazako se comporter na ndenge wana aza bantu bino batu bolinga kolela koloba ki bantu surtout bino ba wari toza ba bantu toza ba bantu mwasi ya ya star na bino faso za kolata est-ce que za faso ki bantu moi si mon bimba age na ye o aza na ngwale kisi deja 40 azo kende musika azo kende likolo faso aza kolata naf stati ya mobali na stati o babenga ka stati sociale ra sociale la faso que vous comportez eza ko se eza ko rimete yango na tika la jamais komona falia mema mwasi libanda na public mwasi abatika la jamais komema e. Parce que habillement pe eza ko konté mobali akoyoka ndenge nini soka memi mwasi waza ko lata bakola eza ko lakisa nzoto na public bo déjà Snapchat age ya mutoza na 40 ozoleka na Snapchat on dirait oza star à même temps muto batu na nzela baza ko sekayo okoya koloba na Paris basala kabo est-ce que ba parisien baza ba bantu bango baza ba bantu sikayo soki obandi ko sala boye erba kolobela yo makambu olbandi koloba biso toza ba bantu kobosa na te ba comportement boza kozwa ezo kende sima contrairement na comportement ya ba bantu mutu lokola Marie Laure abanda kokumisa nana ketchup on dirait nana ketchup akoma nzambe moko boye tala comportement ya Fali pupa personnalité ya Fali Fali aza star munene na monde na Congo na Afrique. Fali atika la jamais tobota la façon Kofi ami comporta kana moi si na ye nani wera ko se comporter na femme na ye ba we ba faire na basi na bango mais elle ko mona Fali soki boni Fali pe mena moi si na eza neti bana mike ba comportement moko bo ezo simbate a soki bo comparer bango na bana o baza na bango en tout cas ezo simbate ezo pesa te. Surtout moi si a fallu faso ala taka bozo ye bate soki aza en tout cas aza na age nini mais soki totali penda na elongi na ye penda komona ka aza moi si deja akoli aza deja avancé en age mais comportement za komisa la faso za kolata on dirait Chantal Bomolo soki aza kana Montréal wana nzote komaneti banini komaneti nini o crocodile nzote isila moi si aza kana Montréal soki Chantal Bomolo soki nani wana sika ba yo aza kolinga ko landa ba comportement ya ba Marie Laure bato o deja ba baby sa reputation na bango vi mobimba mais ero za kotala stati ya mutu lokola Fali pupa Fali aza star munene comportement oyo mwasi na za kosala eza ko machete sa eza ko rimete soki mwasi wana apesa kata Fali valeur ero bato baza kotala ebo ah mwasi ya Fali ba pesi respect mais so mutu yo otala mwasi ya Fali faso aza kolata faso aza ko se comporter mais za ko pesa penda fierté te eza ko pesa fierté na ba kombo o na ra o ba za ko pesa Fali te soki bomoni ba camarade nyoso baloba ba camarade ya Fali ezalaki Samuel Eto soki bomoni Samuel Eto botali mwasi na ya kala mwasi na ya sika comportement penda e ba za ko rime sa statut social ya mutu il faut bo bana ko pesa ngo pe respect bino basi bo pesa ka pe basi ba mibali na bino statut social na bango soki ozomona aza kosala makambo moko boye ezo pesa penda na monde ezo pesa penda makambo danger bo pesa bango pe respect ya poa na bango bo pesa bango respect ya poa na bango mais eto za komona par exemple nazuka ka exemple nana ketchup a se comporter neti rebochulo par exemple soki a se comporter neti rebochulo yaki kozala mama ya rebochulo mais baza ko se comporter ndenge moko faso za kolata alata ndenge moko na keina ezo simbate il faut ba pe bo pesa ka pe bino moko bo sala ka balance ero za kolata utali mwana na bo za kolata ndenge moko sika mwana kende ko bima propre kitoko koleka yo yango za ko pesa ko nini ko rimete bo tala ka pe ba exemple ba mama basi ya ba wera ba fa ba basi ya ba kofi bo zo ka te exemple na bango bango soki baza ko se comporter bazako se comporter conformément na statut social a mibali na bango statut social ezako jouer
nini ezako jouer role moko boy kat jouer role moko munene makambo toza ko sala boy eza bien te eza penza bien makasite biso atake ba o toza ko mona toza ko analyser makambo toza ko tala eloko na ko senga na bino ba mama ya sika generation ya sika basi ya ba musicien oyo bazana moins de 50 ans soki bozui ata ideologie ko longwa na ba réseaux sociaux bolongwa na réseaux sociaux bo se réanimer na ba capacité na ba comportement oyo mibali na bino ba ko se baza ko se pela nango parce que e komi désordre makasi ko mona par exemple nzoto ya mwana mwasi boyi moi si neti nana ke cha paza ko se comporter vraiment façon za ko lata eza ko pesa te Snapchat o eza ekomi ko kosa nana ke cha pe makasi biso tout toza mibali toza bandeko toza ba congolais so muta pesi ko se o moni ke eza mabe bolimbisa mais na moni ke so ki boye bisi mutu ba vérité ekoki ko koma ekozala nango pasi mais ce qui a remarqué en de temps un jour et que ça l'isakaye au lieu que tika mutuka kana désordre boye lobby akende ko kwe et puis abana a ezala ki to ebisa ki ete to za ko tala to ebisa ki binonin mais ce qui boye bisiye akoyeba ke no oh tamu se logo nazo sala boye ezo se pesa batute na kom, na se na meka ko changer parce que d'après tout aza mwasi ya star aza mwasi ya bana ya star ye aza star ite aza mwasi ya star c'est ça la différence bota la basi ya bambi ya bakofi ya bawera son baza basi pe ya ba star ya minene lisusu makasi koleka pe fali me baza ko se comporter très bien baza ko se comporter selon statut social ya mibali na bango yango nde pesa ka pe valere moko mobali aza ko tala yo na coin aza ko se pela nzote eza pona ye eza pona mutu mususu te Mousa zolata bilamba on dirait nzoto za batu nyoso ce qui n'est pas bien nzoto ya mwana mwasi eza pona mobali na yo eza ya kulakisa batu te eza nzoto oyo mwa mobali kaka ye moko akomona yango eza pona ye kolula eza pona batu misusu te eza ka pona mutu moko kaka après ko bala e komi nzoto ya mutu wana ngana lobi kaka na ndenge ya bien en tout cas bino batu boyoki bo partager vidéo bo s'abonner bo like naza toujours na bino ezanga Gilmas Maître Jorai teka kumfumu nyao nyao ba Joel Ndelo ba Carlo Zolo na pesi bino ba mbote ya trop on est là et à la prochaine bye.